Shalom ndeko mwasi, shalom ndeko mobali. Une fois de plus, Zambé apambola yo. Une fois de plus, kimia nankolo Yesu Masia. Elaka ya Nzambe ya kimia eko kisama na bomo ina yo. Bolingo na Nzambe emoni samalisu na bomo ina yo. Assistance, protection, pempole ya molimo mosantu ekamba bomo ina yo na kombo na Yesu Masia. Tozali bato ya libako malamu po ete Nzambe a telemisi yonanga malgré bitumba nyonso ya monguna oyo abongisaka na nzela ya nyonso mpona koampeshe biso kotelema mpe kobelema na losambo, me Nzambe ayokeli biso mawa, atelemisi biso, apesi biso makasi, apesi yo na ngai disponibilité ya kobelema liboso na ye na nzela na losambo. Sikete kombo na Yesu Masia ekumisama, enetolama, esanjolama, epambolama lisusu. Tokobanda nano na ko remercier Nzambe. Bien-aimé dans le Seigneur, dans toutes choses, dans toutes les circonstances, mwana na Nzambe abandaka nanu kotonda Nzambe. Kozongisa matondo epai na Nzambe, ce qu'on appelle en français les actions de grâce. Ezali marque ya reconnaissance ya bon Nzambe na ye, ya bolingo na ye, que tout ce qui le veut, il le fait. Il le fait. Toutes choses d'ailleurs concourent au bien de ceux qui aiment Dieu. Kokumisa nanu Nzambe pwete olamuki, pwete ozana bomoi, pwete ozali koyoka, kokumisa Nzambe malgré onyo sezoleka, pwete atikeli yo pema na bomoi, bato na bomoi nde bakumisaka Nzambe, pwete kati na bakufi louange ezalaka te. Soki ozali moto na bomoi, louange ya Nzambe, adoration ya Nzambe koma na bomoi na yo, na yebi ete ozana bomoi, preuve ezali na tango yo, tango ya pungi, tango ya occupation mosusu, mais Nzambe atia na motema na yo moto kopela pote kotalisa yo ete mieux vaut liboso na Nzambe ke liboso na bato ke na misala mosusu. Toko remercier na Nzambe pona bolingo na ye kati na bomoi na biso, ndenge na mawa na ye na ngolu na ye aza kotikela yo na ngai pe na bomoi. N'est-ce pas que tovandaka boto yo ki azalaki malamu, tosololaki na ye kutu, akei kaka boye alalela mukite, akei kaka boye akwei na nzela, asali kaka boye, mais Nzamba kobomba yo. Ce n'est pas parce que Osana Monganga, Omelakakisi, Osa, je ne sais pas, c'est la grâce de Dieu, c'est la miséricorde de Dieu. Qu'est-ce que tu as besoin de plus que la vie? Nyoso Osana ngo besoin et tout melo. To base ya nyonso zande ozana na bomoi. Soko ozana besoin mobembo, c'est parce que ozana na bomoi. Soko ozana besoin bilei, c'est parce que ozana bomoi. Soko ozana besoin bilamba, soko ozana besoin libala, soko ozana besoin yabana, c'est parce que tu es en vie. Commence d'abord par glorifier Dieu pour ces dons précieux de la vie qu'il t'a donné. Koumi sans Nzambe, bien aimé dans le Seigneur, toko zwa temps ya koyembela Nzambe, ya kokumisa Nzambe, ya koadore Nzambe, ya kotalisa Nzambe utamela na mitema na biso ete malgré nyonso tozana ngo bosenga, mais tozana nu kobelema liboso na ye pona kotalise que toza reconnaissant, pona kotalise ete il nous a privilégiés par rapport à certaines personnes qui sont parties, par rapport à d'autres personnes, nous avons été privilégiés par Dieu. Ba privilège ya Nzambe tobolamu na ye eza ya kotanga te na bomoi na yo. Yango wana tu ne peux pas manquer à dire à Dieu. Tu ne peux pas manquer des mots pour glorifier ce Dieu, pour élever ce Dieu, pour sanctifier pour ce Dieu, pour adorer ce Dieu. Yemba zembo soki maloba esili neto la Nzambe, sanjo la Nzambe. D'ailleurs, je ne sais pas comment ko zanga maloba pona ko remercier quelqu'un. Tu as toujours été là lorsque quelqu'un oui te fait une assistance, a assisté yo na likambo songolo, na loko moko songolo ou te ye penza. En tout cas, ya sala na bomo inanga, na zalaka na te motowana te Nzamba pambole sikazali. Si tu peux reconnaître un homme qui t'a fait du bien parce que Dieu l'en a incité, Nzambe nde muta tutaka motema na ye, Nzambe nde muta elisaki ye, Nzambe nde muta permetaki, mais cet homme-là, tu l'as toujours remercié, tu as toujours gardé une place de choix, oui, pour lui dans ton cœur, olingaka ye, parce qu'azamalam, olobakata salimabe, menakanisaka ye, Nzambe kumisa koleka, oya simbaka motema ya moto po salo malam, oya simbaka ta motema ya bato bana banyongo po futa banyongo na yo, oya simbaka motema ta ko bato bakana ki o mabe po batika, Nzambe wana nde oya lobelaki Laban, oya bandaki kolanda Jacob,
ko meka ko lobela ye ata eloko moko te na mabe ou bien na malamu. Là-bas azalaki na kanda contre Jacob, mais Nzambe nda lobelaki là-bas ko simba ye te, ko lobela ye ata eloko moko te. Nzambe wana est capable de dissuader ya ko petisa bango nyonso bakokana, ko oblige bango bakitisa ba arme na bango, kende ko remercier ko kumisa connaître la ko sange wa Nzambe pona bolingo, pona oya sali yo moni ozana pe mona bomo pe pona nyonso ya sala ka yo mona kate. Mais tu te retrouves au télémé, tu te retrouves avec le pain, tu te retrouves avec le vêtement, tu te retrouves avec quelqu'un, et quelque part, et si kayola la kakumisa, netola, sanjola, pambola, zabe, donc au bon de la bitonio, sona kombona yesu masia. Shalom, kimia, nankolo yesu masia, ezala likabo, ya moko pe mususu, une fois de plus, vraiment, Nzambe oya kelaki likolo penase apambola yo. Nzambe oya kelaki oyemona nakana, oyemona nakate, azala mosungi, mobateli pe lipamboli ya bomoi na yo na kombo na yesu masia. Ndeko molingami, tobelemi pona kobondela Nzambe. Tobelemi pona kotalisa Nzambe ete to sukisami na kati na mitema na biso. Nous sommes persuadés qu'il n'y a du salut que dans le nom de Jésus-Christ. Oyo nyonso tozala ngo posa tokozwa kaka pai na Nzambe parce que maloba na Nzambe oyo ezali certaine pe digne d'être reçu avec toute confiance appelée la foi, une confiance aveugle et absolue à ce qui est écrit, à la parole de Dieu. Maloba na Nzambe elobi ete ce qui est impossible aux hommes est possible à Dieu. Donc nous nous sommes approchés de ces dieux de toutes les possibilités. Il y a des choses qui nous dépassent. Solution en gros tokozwa pa ensemble. Avant de pouvoir demander le superflu, matabisi, onyo sotokozwa soki toluki nanu, le royaume et la justice de Dieu. Avant d'en arriver aux choses de la terre, nous allons d'abord nous approcher de Dieu afin de parler avec Jésus-Christ concernant la mission de Jésus sur la terre. Yesu akufaki nanu te po apesa biso ba million. Yesu akufaki nanu te po asunga biso na ba besoin ya se. Mais Jésus-Christ est venu chercher bana o babungaki. Tozalaki bana na Nzambe. Tozalaki na botosi epai na papa. Mais lisumu ememaki biso mosika. Makanisi mabe, bizaleli mabe, comportement mabe ememaki biso mosika na Nzambe. Tokomaki bana ya libungi. Tokomaki bongo ba captif ya monguna. Tokomaki bongo ba prisonnier ya diable. Tokomaki bongo ba adepte ya bizaleli mabe, ya comportement mabe, ya vie ya mabe. Yesu Masia ayaki amitumbaki mbeka. Asopaki makila. Il a payé le prix pour nous racheter na misala wana ya mabe. Na comportement ya mabe, na mayele ya mabe, na bizaleli ya mabe, ya koina, ya kotuka, ya kofinga, ya distraction, nyonso tout, ya comportement hypocrite. Oyo nyonso tozwamaki kati na yango po ete bizaleli wana ya mabe, comportement wana mabe, etamboli wana ya mabe, mayele wana ya mabe, ememaki biso mosika na tata, mosika na Nzambe. Yesu ayaki afin que par sa mort, par son sang, asala lisusu médiation, alongola biso na kobunga esika tozalaki na bokonzi, na se ya bokonzi ya munguna ya Satan, esika tozwamaki a leka na kozongisa biso na mboka na kimia, mboka na tata. Yango wana tokosambela kolandisa ma mission to mosala ya Yesu Masia na ekulusu. Ebisa Nzambe otindaki mwana no Yesu Masia akufa po ete ngai bomoi na ngai changer, po ete ngai vi na ngai elongwa na misala mabe, na comportement ya mabe, na bolembu nyonso ekangi ngai na koma mwana ya Nzambe na misala malamu, na ezaleli malamu, na etamboli malamu, na conscience pure, purifiée, sanctifiée. Yesu Masia na beleli ete impacto ya liwana yo, ya tina yo sopela makila emonisama na bomoi nanga, vi nanga échanger, ezaleli nanga échanger. Nzambe nako meka, nako zoba décision, mais lokola moto nako suka, nazako suka, nako kokate, yango na beleli lisungi ya mosungi oyo Yesu lakaki, molimo mo santo, ozali puissance yali koyana no kokango la biso na misala mabe, ko purifier maele na biso, ko pesa biso makasi, totika nyonso oya se, ko détruire les membres oyo zana mabele oyo, les désirs de la chair. Nkolo soki yo sungite moto moko okokate.
entre biso to kwa komi sungate parce que les sauveurs il fallait utalola et ces sauveurs s'appellent Jésus. Yondo ya ko kangola libota na lisumu. Kangola biso talisa nzambe bolembu oeza ko kanga yo bizaleli mabe oeza na nukati na yo bolembu oyo faiblesse ya prière manque ya bolingo liloba na nzambe nyonso tu koyina kanda nyonso tu oyo soki Yesu aya kutyo kati na misala wana yo kozanga bongo bosangani elongo na ye lelela nzambe akangola atelemisa abikisa asikola yo na bizaleli mabe na lisumu na bolembu nyonso ekangi bomoi na yo lelela nzambe mikaba pai na ye akamba yo adirige yo aoriente yo alongisa yo bapiège baplan nyonso ya diable oyo atie po ete yo ozalaka mosika na nzambe po ete yo ozalaka na bolembu ozalaka na faiblesse ozalaka na paresse ozalaka na distraction ozalaka na hypocrisie po ete mabongisi nyonso ya malamu ya nzambe koma na bomoi na yo te parce que Dieu honore ceux qui l'honorent tokobondela biso nyonso nzambe atelemisa akangola abikisa lisumu na miso na nzambe ezalaka bongo maladi e Yesu alobi ye nde monganga oyo abikisaka maladi wana yebisa Yesu abikisa yo yebisa Yesu les guérisseurs les médecins abikisa yo oyo abikisaka lisumu oyo akangolaka na bolembu oyo abimisaka na file ya diable po ete bana na nzambe balongwa bongo na maboko ya monguna bakende na camp ya nzambe tokobondela biso nyonso na kombo na Yesu Masiya. Kimia na nkolo Yesu Masiya ezala likabo ya moko pe mosusu ndeko bolingami tozali kaka concentré pe koumela kati na bomoi oyo ya losambo touti koyembela nzambe kokumisa nzambe kosanjola nzambe toali kokoba na losambo na biso tozali kotelemela oyo nyonso ya mabe diable atelemisi lisusu na nzela na biso na tina na konuire na existence na biso na se na mwese oyo attaque nyonso ya ténèbre mabongisi nyonso ya diable oyo nyonso ebongisami maloba mabe mabongisi mabe oyo nyonso bakati bakani na mikili ya milili na bato ya milili na bato ya soloka toali kozwa autorité puissance pouvoir kolo ya puissance nyonso ya mabe ya diable dans le nom de Jésus. Yesu Masiya le fils de Dieu na kombo na ye alatisi yo na ngai na bibundeli ya elonga pesi biso victoire non de Jésus. Yesu apesi biso autorité likolo na puissance nyonso ya mabe oyo nyonso ezali ya ténèbre oyo nyonso ezali ya diable oyo nyonso ezali mpona kotungisa bomoi ya moko mpe mosusu oyo ezali komema freinage blocage oyo ezali kokanga oyo ezali kodistraire oyo ezali koappauvrir vi na yo oyo ezali komema destruction ya lolenge nyonso oyo ezali komema isolement ya lolenge nyonso oyo ezali komema pinzoli kolela non de Jésus-Christ, telle est la puissance ya diable. Bengana yango kene mosika. To ali kozwa autorité. Les colonna nyonso ya diable. Les colonna préparatifs nyonso tout. Parce que avec foi, nous avons le pouvoir. Avec foi en Jésus-Christ, par ses paroles, nous avons l'autorité, nous avons le droit comme fils d'expulser na bengana na bomo na biso nyonso sepeli sakanzambe te. Nyonso ali kwa na ba blocage. Soué nzambe par ses serviteurs et allié que to prospérer à tous égards, tous à la en bonne santé, comme prospère l'état de notre âme. Soué ensemble par ses serviteurs, les alliés, bah progrès na biso, il faut à la évidence, c'est-à-dire, mon anana miso ya batonyos. Oh, nous allons empêcher biso, to palper bénédiction ensemble. Oh, nous allons empêcher biso, to kendeli boso. Au nom de Jésus-Christ. Dans le nom puissant de notre Seigneur Jésus-Christ, biso tokobon de l'ensemble. Shalom ndeko mwasi, shalom ndeko mobali, kati na kondima. Kondima ezali nini? Ezali kotia confiance na maloba na nzambe. Kondima ezali ete moto azana kondima, azana confiance ete nyonso oyo nzamba lakaki na liloba na ye eza ya solo. Kondima ezali ete kozala na confiance ete lokola na kobondela nzambe. Eke nzamba lobaki ete quiconque invoquera le nom du Seigneur il sera sauvé. Lobi konangai ekokisami. Non
de Jésus yango wana nde tokobondela na kondima ete nzambe azali. Dieu existe et nzambe oyo azali mofuti ya ba onyoso balukaka ye. Bien-aimé dans les Seigneurs, okobondela pona bomoi na yo. Qu'est-ce que tu veux que Dieu fasse pour toi? Que veux-tu que Dieu réalise dans ta vie? Osana kolela, osana souci, ya lobiete, il ne te laissera pas orphelin. Yé à côté orphelin de Jésus, il a promis. Et il n'est pas un père qui ne soit pas capable de répondre aux besoins de ses enfants. Alors, biboué, ce qui va papa kati, va papa na biso dans zoto, va pesa ki biso. Tango tosengaki lipa bapesaki libanga te. Tango tosengaki mbisi bapesaki nyoka te. Tango tosengaki lipa bapesaki scorpion te. Yesu masi alobi soki bapapa na bino kati na nzoto, aussi méchant qu'il soit, bayebaka kopesa biloko malamu epai na bana na bango. Combien plus forte raison Zambe papa ya bolingo, Zambe papa ya mawa ya ngolu, oya monaki yo kozinda aiko bimisa yo, oya monaki yo kokangama andimaki komona pasi pona kokangola yo, oya monaki yo kolela andimaki ye kozwa kolela na yo na kufa ya mwana ne. Yesu masia ne kulusu amemaki mikumba na yo. Fimbo oyo na mokongo na ye ezalaki nde oyo ebongisamaki pona yo. Le châtiment qui t'accorde aujourd'hui la paix est tombé déjà sur Jésus. Kende kotalisa lokola papa oyo abongisaki biloko malamu, oyo abongisaka biloko ya malamu pona bana na ye. Alobi ete bato mosusu batungisamaka en vain, mais pona bana na ye tango ya kolana bango ye abongiselaka bango lipa. Ebise papa nalingi kozwa lipa oyo bongisaki, nalingi kozwa lipa oyo bongiselanga, nalingi kozwa oyo bongiselanga. Talisa bomoi na yo, talisa libota na yo, talisa ba projet ba posa na yo. Olingi nzamba sala nini na bomoi na yo, olingi nzamba sala nini na libota na yo, olingi nzamba sala nini talisa ye. Oza orphelin te, okolela lela te, oza na papa na lola. Des riches qu'il était, il s'était fait pauvre pour t'enrichir. Des puissants qu'il était, il s'était fait comme faible pour te fortifier. Rappelez Bilakanaye, te yo oza orphelin te. Que yo, tu n'es pas n'importe qui, tu as été racheté en un grand prix, le prix d'un homme sans péché, les prix d'un homme juste, d'un homme saint, d'un homme puissant. Il a payé les prix par sa vie, il a payé les prix par son sang, afin que tu cesses de pleurer, afin que tu cesses de te lamenter, et que lui soit là, le pourvoyeur, et qu'il domine sur toi. La domination de Dieu sur toi, c'est aussi l'assistance Namikolo Oyo. Ezali penzambe kokanisela yo na lipa na mai, eza penzambe kokanisela yo na kolongi sona bitumba. Bondela nzambe pona bomoi na yo, tokobondela biso nyonso na kombo na Yesu Masia. Moko pe mosusu akei kotonda nzambe, koremercie nzambe ndenge yokelaki biso mawa, permetaki biso tobelema liboso na moto te me liboso na ye. Nzambe aza malamu na kombo na Yesu Masia. Nzambe aza bolingo na kombo na Yesu Masia, atalisi bolingo na ye, akokisi likolo na yo oyo belemaki na losambo oyo, maloba na ye oyo lobi ete m'approcher de l'Éternel c'est mon bien. Nzambe apusi yo pembeni na ye po talingelaki yo bolamu, alingaki yo loba, alingaki koyoka, me ye ayebi posa na yo. Ye ayebi makoki nini akoki kotia na bomoi na yo, wete kimia oyo alakaki ekokisama na vi na yo. Loba na nzambe merci pona bolingo, loba na nzambe merci nenga rendre yo disponible na losambo oyo, kende kotika le reste ya tana yo. Nzambe abatela abomba asunga kamba yo, kende kotika lisusu libota na yo. Nzambe abatela bomba akamba pe abomba bango. Yebisa pe nzambe pona bandeko basusu oyo longo banaki tosangana na bango na losambo kasi bamonani te. Nkolo apesa bango makasi atelemisa bango, kolo arapele bango ete kozala na nzambe to kobelema liboso na nzambe ezali nde koya koluka mpole, ezali nde koya koluka chaleur, ezali nde koya koluka protection. Po ete nzambe nde lumière, mosika na nzambe molili. Po ete nzambe nde protecteur, mosika na nzambe ozali lokola moto, ozali lokola ndako oyo ezangi clôture, ezangi barrière, moto nyonso akoki kokota, nyama ya kanda nyonso akoki kokota. Nzambe nde azalaka clôture ya protection ya solo, azali tour ya sécurité pona ba o babanga kape balukaka ye.
yebisa nzambe merci ndenge abelemisio pembeni na ye, yebisa nzambe azala lisusu mobateli kobomba atelemisa bandeko basusu oyo balembi nzambe soki akopermetre na poso ezali koya tokutana lisusu na losambo lokumu nkembo masanjoli ekozonga na mboka na nzambe eloba na nzambe merci mpona nyonso asali ndenge apamboli koleka oyo yo ozalaki nango mposa tokobondela biso nyonso na kombo na Yesu Masiya. Totambolaka moto etelemi likolo, tomelaka na liziba oyo ekaukaka te, yango nde liloba mosantu na Nzambe ekomama boye na mitema ya basantu Yesu liziba ngolu nanga Yesu liziba ngolu nanga yemba ye totambolaka moto etelemi likolo, tomelaka na liziba oyo ekaukaka te, yango nde liloba mosantu na Nzambe ekomama boye na mitema ya basantu Yesu liziba ngolu nanga Yesu liziba ngolu nanga, le roi des temps infinis, le Dieu des siècles éternels, celui qui a été, qui est et qui vient, celui qui a la connaissance du passé le plus ancien, celui qui a la connaissance de tout ce qui se passe en ces temps, et celui qui a la connaissance plus que parfaite de tout ce qui va arriver. Il a été, il est et il sera. Il a déjà été dans mon futur. Il a été avant que je ne sois et il est là. Je suis. Il nous protège. Il garde ses enfants. Merci Dieu de toute éternité. Il s'est présenté dans le temps à Moïse, il a dit, il va dire à ce peuple, c'est lui qui s'appelle Je suis, m'envoie vers vous. Oh yo Ajali, le Dieu d'Abraham, le Dieu d'Isaac, le Dieu de Jacob. Kombone kumisama, kombona yonetolama, kombona esanjolama. Merci ndengo belemisi biso liboso na yo. Merci ndengo tchebiso na motema cet empressement, cette envie de pouvoir nous approcher de Dieu. Cette passion de pouvoir t'aimer, te rechercher, selon que dit ta parole. En ce jour-là, quiconque invoquera le nom du Seigneur, il sera sauvé. Merci Nzambe pour te kondima ezali ko sala o liloba esengi. Kati nabotosi ya liloba na yo toye kotali sobo mo inabiso. Toye kolelela yo, toye kokumisa konetola kosanjola kopambola yo kotali seite. Tout ça qu'on reconnaître que tout ce que nous sommes ou tout ce que nous avons c'est par ta grâce, c'est par ta miséricorde, tout ce que nous voulons être. Tokozala yango kaka na nzela lisungila yo. Yo d'ailleurs obongisaka toujours oyo est surprenaka ton peuple. Oyo Nzambe ya ba surprise, c'est-à-dire des surprises plus qu'agréables pour la libota na yo. Na ebike yango bongisi. Poete nkolo yo obongisi nzela poete biso toleka na kovanda penza na mboka oya kimia. Ata kotokotambola na kati na esobe assurance, foi, confiance na malobano ezali ete nkolo okozangisela biso lipate, okozangisela biso maite, pe okozalaka wana kaka mpona kobundela biso po toyebi ete nzela oyo esobe, scorpion ezali, nyoka ezali, amalek azali, bamoabite bazali, peuple ya ndenge na ndenge akoluka kobare biso nzela po ete tokóma te na mboka na elaka na yo. Mobundeli na biso nde yo, mobateli na biso nde yo, le pourvoyeur nde yo, le protecteur nde yo, le guide nde yo. Okokamba ngai kaka te libota mobimba o baye nkolo na ba onyoso babongisaki kozala kasi bolembu ekangi bango kotelemisa bango. Yesu Masiya, pouvoir yo pesi ezali certain. Oui Seigneur, frère Paul à lui, cette parole est certaine et digne d'être reçue. Il n'y a pas plus de certitude que dans ta parole. Ça n'existe pas. Certitude absolue. Il y a beau solo nyos. Ils ont mis la carte na liloba na yo. Liloba o epesinga y pouvoir. Liloba o epesinga autorité. Pouvoir on a zali ko utiliser dans ngonga. Oh, na côté mais la puissance yo ya diable. Oh, zali ko tungisa bomo ya mwana na yo nyoso. Oh, ya belimi ya kiliboso na ora lo sam. Non,
de Jésus-Christ Nazareth. Puissance nous soit ténèbres oyokoya pour nous distraire. Oh, nous koya Seigneur pour nous créer ma barrière. Oh, nous koya Seigneur de grâce pour nous éloigner moi na yo nzela ya mapamboli. Nzela ya mabongisi ya kimia oyo bongisi liba santo na yoyos. Oh, nous soit diable. Oh, nous soit Satan. Quelle que soit forme ezakoswa. Au nom de Jésus, basinga ya milili nkolo, ma chaîne ya ténèbres, Seigneur. Oezali kolinga ko maintenir peuple na yo na esclavage, peuple na la prison. Tel me libéra que briser corrompre yango. Non de Jésus, non de Jésus-Christ, le Fils de Dieu, celui qui est mort et qui est ressuscité au 3e jour et qui est assis à la droite de la majesté divine, d'après l'évangile de la vérité, d'après la parole inspirée par les saints prophètes de Dieu et apôtres. Non de Jésus-Christ, non de Jésus-Christ, l'intercesseur auprès du Père, celui qui nous aide dans nos prières par des soupirs inexprimables. Jésus-Christ de Nazareth, qui était kimia na yo kolo elakaki. Ezali kabonanga, yabande konanga inkolo. Telemisa biso pe kamba biso, nanzela na yo kolo, colonne de feu. Colonne de nuée, tambolisa biso, et ebi nzela toko kende kakayo, et ebi tango na biso yako kampe kakayo, et ebi esika na biso yako kampe kakayo, et ebi esika na biso yako zua bilei kakayo, et ebi libanga yako pesa biso mai kakayo, et ebi nzela nini pe makokini toko diko katisa, que ce soit la mer Rouge ou les Jourdains, kakayo nzambe, miso na ngai epai na yo, libota na yo na maboko na yo, kimia ebi la biso nkolo, esika bato balobi mabe, balakeli mabe, basali ba réunion mo boulou, ba arrêter na bango, nyonso to ezali sans de les faire. Non de Jésus, c'est ce qui a été décidé dans le conseil céleste, dans les conseils de Dieu. Je souhaite que tu prospères à tous égards, que tu sois en bonne santé, comme prospère l'état de ton âme, et qu'on qui s'aime la biso. Non de Jésus, qu'est-ce qui a été décidé dans les conseils de Dieu? Ils te feront la guerre, ils ne te vaincront pas, et qu'on qui s'aime la biso. Non de Jésus-Christ, qu'est-ce qui a été décidé dans les conseils de Dieu? Et qu'on qui s'aime la biso. Oh, Nkolo Yesu Masia. Bila keli malamu nyonso, mabongisi nyonso ya malamu ya nzambe. Epesa mela biso, makasi na losambo, bolingo ya liloba, pe makasi pe mayele, pe bolingo ya kotambola kolanisa liloba na yo, epesa mela biso, epesa mela libota na yo, na kombo na Yesu Masia. Nzambe, na kekotika, le reste ya temps oyo batela bana, bomba bana na yo, sunga bango Seigneur Jésus-Christ, sunga biso le roi du salut, soko ko permettre lisusu, na mokolo ya mine ya poso ya likoya, tokuta na lisusu, nkembo masanjo liyo kozonga na mboka na yo, yo mokonzi ya libela, yo mobikisi mobateli na bato, dans les noms puissants de Jésus, le seul et l'unique sauveur, le Seigneur de gloire, nous avons ainsi prié. Gloire et louange à toi, Seigneur Jésus-Christ. Amen.